bande ko ba image oyo bozali komona ezali ba image moko ya somo soko za na motema makasi te okolela lingomba ya 3 égal à 1 kamba kuna na mbanza Congo mondimi abambi mama pasteur Jacquette na elongi o balingi ete kuna baboyi ba changement oyo eza kouta na kamba nyonso bozali komona awa esalamaki dimanche le 29 mai 2022 bokomona mama oyo oza komona awa lati triko ya noir na mopanzi na gauche bozomona awa lati pembe pembe ye wana nde mama pasteur ya sika bachaki kasi balingi ete bokomona mama oyo alati triko ya noir akobamba mama pasteur Jacquette na elongi makambo ya somo oyo tomona nano te bandeko botala eza ya koyinda na mbanza Congo bandimi baboyi mama pasteur oyo balingi te balingi te kasi representant na bango ya ngambo ya 3 égal à 1 Daniel Sébastien da Silva aza kosala toujours forcing na kabinda kuna mobulu na mbanza Congo mobulu na soyo mobulu na Congo Brazzaville mobulu eza ebite nini ya mwezo salama bandeko ya 3 égal à 1 bomoni tina ya ba résolution bomoni ba résolution bato bazo banga lisusu nzambe te tala mama na biso oyo ndenge aza kobamba mama pasteur Jacquette oyo nelongi tala ndenge baza kotindikana eza somo eza ya koyinda. Écoutez qu'à la belle la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Bah français bah vous mentez il restera toujours quelque chose. Qui vivra verra. Mami tuto mana Luanda bozali ko landa kimbangu 21. Soki osepeli na video oyo liye ko ta la video mususu lokola oyo s'abonner na page na biso ya YouTube kimbangu 21. Kuna okorate lisusu eloko mokote. Okokuta message ya papa Diangenda, musique kimbangiste ba activité makambu ya ndenge na ndenge. Na kimbangu 21 makambu ebele ezali. Nazali ko recommander yo soko zo tala video oyo. Soki nano ofongola page ya YouTube te créer yango, ko créer yango kaka pona ba video te créer yango, osabonner na kimbangu 21. Soki batie video ya sika equalerté. Yeah.
Você gostou do nosso vídeo? Ok, dê o link para subscrever ao canal. Passarás a obter mais atualizações lançado neste canal. Kimbangu 21, o melhor canal para ser. Marie-Paul Mousselou, Lyon, France. Kimbangu 21, ici on travaille. Maman Liliane Garcia Mousselou, na Suisse. Na Katia Kimbangu 21. Kimbangu 21, ezali pona yo, pona ngai. Pona koye ba ma bomba mi ya papa Simon Kimbangu. O ezala ki, o ezali na, o ezali koya. Kati na papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangenda Kuntima, Kimbangu 21, ma bomba mi ya papa Simon Kimbangu. Kimbangu 21, vérité, Kimbangu 21, elonga.